Mbote bana mama, mbote na ba abonnes na biso nyonso ya la grande decouverte TV partout, ça dépend ya temps oyo bokolanda biso vraiment kaka ndenge toyelaka bino actualité, kaka ndenge toyelaka bino makambo ekoleka sur internet. Biso awa tofingaka te, tosalaka kaka ba analyse, toyelaka bino kaka ba information comme d'hab. Bandeko na ngai, lelo tolali tolamuki, bitumba eke ezongi era Ramses na bato ya Fally Ipupa. To comprendre te, baza ba fanatique, baza ba warrior to baza ceinture ya Fally Ipupa. Balobi bitumba ya kosakana te. E toza na era na telefone na, na, na na telefone, tokoyoka information sur ye, a confirmer biso c'était quoi, qu'est-ce qui lui est arrivé po ekóma na niveau oyo. Entre temps toyebi, bandeko na nga, bana mibali babundaka te, me tokamwe makofi ekeye ezongi. Bana mibali ya solo bagéraka makambo entre bango, me tokoyeba te eza affaire aki deux fois deux fois to eza nini, parce que mibali ya solo oyo nga na bino toyebi, en tout cas kobunda ezalaka te. Bana mama, bosabonner, bolike, bopartager ka nde tosengaka bino. Bacommentaire na bino ekesala biso bien. Vraiment esali mpasi mpe mawa, bezeke ezongi. Tolanda era e toyebi ke era ndenge azalaka wana, era bakali nene ya Karine, makambo ekosuka awa te, mpo ndenge bazalaka wana, antuka eza ekiri moko ya kosimba te. Balobi era avandaki na ye, asisa ye kosala live na ye, alobi abima na staff na ye ndenge ezalaka. Bazalaki era biju bi, Juju Bio na bakali, bakendaki mpa nzonga. Biso nyonso toyebi nzonga, basalelaki bapublicité nzonga kuna, eza place bamelaka, baliaka. Me kokamwa, en tout cas balobi mpe nzonga azalaka na basécurité, me kokamwa, bitumba oyo ebimeli wapi, euti wapi e toyebi te ekosuka wapi, mpo makambo ebandi lelo. Bandeko na nga, toyebi te ekosuka na niveau nini. Balive eza kaka ekekende kozonga, biso mpe tokoyela bino kaka bainformation comme d'hab. Bolanda Ira Ramses na Juju Bio ndenge bapesi témoignage ya bitumba oyo, etotala bitumba ndenge ekendeli. Tozonga juste après. Ah? Te, bayuma bayuma mpena baplanifie, amonika vela babayuma. Naloba yango chaque jour, baya ya pari ebele, babayuma bayebi lar te. Amoni nga na ye bien, makambo tout bien. Nabimai nanga, nakeluka bakali libanda, bayaki deux voitures. Nga mpe nasali erreur à chaque fois na epa jonga jonga, apesaka nga sécurité. Nabimi nanga moko déjà, bandi kofilmer na bamisusu baa na kati ya voiture, baofilmer. Nakomi liboso manque do, naobela kutu bakali na bavideo ezokana. Ah, naobela bakali. Biso toobina, nabi aumeli na rapidité, namona ye, nabimi siko mpo namona ye boye, bakali aza te. Oh. Nabandi obela bakali, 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 letangi naobela bakali boye, na tourne boye, ya mumbu avimba, balati pembe pembe oyo omoni wana, wu awusanga mabo bu ti omoni nga nakwei, na bandi otya makolo boye mpo abeta te. Ya omoni monene ne wana, ta nde nabimi nga so na monene na nga, naboma ye mpe mpona na tie na esprit na oyo azofilmer na oyo baa na ka, nakimi te. Akimi te, atelemaki. Comprendre nga na mobali, moi je suis pas un bouffon. Fally a géré bamikala na ye, bamisusu baa na kati ya mais je peux leur nourrir en fait. Mama kotanga mo bamikala na zoba zoba, nafutaka bango badédicace. Moi je suis pas dans ça te, baza baeloko bapeti nyonso batambola na Fally na poto, baza baeloko te. Comprendre? Donc il y a ba complexe inutile. Tu vois? Ba eloko te. Nga abimaki mpo na bakali parce que nayebisi ku juju na bi, ah, bakali aumeli, je pense qu'il y a quelque chose, tu vois. Nga mona bibi na nga pourtant jonga ayebisa nga kotambola yo basécurité baya na bango, mais je suis pas un PD, je suis pas un bouffon. Na monene wana nabimi boye, nene nazoki te, bese wana kaka totourne lokola balesbien. Je vais bien. Je vais bien. Je vais bien. Hello, te. Hello. Omoni, omoni prochainement. Yaka loba nga na petit Fally. Tu parles mal de Fally, je vais te taper. Ozoyela nga na nsima, boolanda nga na nsima, boolanda nga na nsima lokola bapede mobo. Mbongo boa nango te. Bozoya bwata boomela bacanette oa baclochard. C'est des clochards bouffons. So bapesi yo dédicace omona okomi. Babazoba. Nga natonga na Kinshasa na na vela awa na Tikia. J'ai deux jeep evandi na, na Suisse ezela nga. Donc naya ofanda mpona babouffon ya Paris oyo bazoba. Garçon, omoni nde na na guerre na na Pandora na Jardin akomi troisième. Vie na ye. Photo na ye. Te nayebi ye mpe te. Bazalaki groupe, il y avait deux voitures. Kuna bato bayeba ye, toyeba ye. Bayeba ye. Omoni ye amata miniature. Omoni ye vie na ye na olalele coussin. Azwa ye. En plus, aloba, Fally c'est ton ami. Fally, Fally est millionnaire na nana balali, un bouffon que je peux nourrir. Omoni paquet nango. Tonga azaki ye, mais na bomi er. Aza kaka normal. Hein? Fally normal kaka. Et en plus, il parle de Fally. Il parle de Fally, tu m'agresses. Tu parles de Fally, tu m'agresses. Tu parles de Fally. Aïe, père. Toi, Fally, c'est ton pote. Boum. Oh. Il y a qui dit. Bango basangi esu bayuma bapere Le PD à solo. Alo bobima wana Papa. na mak soit disant mais nayebi. Mais, et là, elle est qui n'a honte. Je vais très bien. Allez bien. Je vais très bien. Lunette comme te Boukani. Na, Boukani. Ouais, lunette Boukani montre na nga moko na longoli yango. Ma montre elle coûte 6000 euros. Na bambi yango epanzani. Ma montre coûte 6000 euros. Ouais, on sait. Na bambi yango akimi yango epanzani na bebisi yango, c'est pas grave. Mais je suis très bien. Je suis debout. Na munene ne fai na kima na bandama. J'étais debout. Tu vois, c'est des bouffons. Ndenge aza na akanisa video wana epesi makambo. Ngai babetanga 11 personnes à Paris. Il y a ti lelo j'ai la tête haute. Donc un bouffon comme ça. Alingaka succès ya nsima na yo. Eh, kasi alinga akende nango epai yaya. Omoni ngai nde nalongi ye, ngai nde nasali ye. Omoni ye so azwi elongi, omoni monene wana. So azwi elongi na ye na obeta. Oyo tozodimine na nde baconcert na beti te. Zela zela, na nafuta nafuta facture, nafuta facture non. C'est bon, Néné. Ok, deuxième. Fo ya Oui. Nabi te era aya nanga beta ye mekanisanga kobete mpe nyonso te ayo atinanga moto mwa monene ana koma bebe nga alobi bebe ome moto ngo bebe mais yaya prochainement fo otinda moto askini prochainement babolinga bobeta era mpona ndenge bana napesi no era raison olobaki na orchestre wana balukaka ye mpo baanalyse te bazanga moto osala baanalyse okwa ye bamalili tobosani tourne américain nde tokolo tosala. Voilà la famille, bino mo bolandi eh, bolandi era ndenge apesi explication du début jusqu'à la fin. E nene ya kuna seki, nene ya kuna siemisi, era beti yaya, era beti yaya. Likolo nango balobi bakotika yaya te. Bakokende na ye ntina ti ye fo basilise carrière, ye fo badiminue, mais est-ce que bakokoka bandeko na? Et voilà la famille, bo s'abonner, bo liker, bo partager. Tokoyela bino ka ba information ndenge makambo ekokendele. Et voilà, bisous, bye.